welcome to Anita Mavita Show. Mbote na bino nyo surtout partout place Bozali. Awa na Europe, Mbana, France, Belgique, Irlande, Awa na Angleterre, na Afrique, Pesu, Congo, Kinshasa, Congo, Brazzaville. Partout dans le monde entier, partout place Bozali. Bino souba, oba lingara biso, bo lingara chaîne na bino. Ya Anita Mavita Show. Pardon, nous avons des bino na kombo ya Zambe. Bo abonné, bo share, bo like, bo ting la batu partout bat Bozali. Ba message. Ekoma ebele. Eza yanga ya bino, ngai ndeko na bino, leki na bino, mwana na bino, Anita Mavita, na yi lisusu lelo, pona kolobela kaka, toujours pona sante na biso, pona ko encourager biso, pona ko ebisa biso, eloko nini o foto liaka, po to maintenir ba antikor ya nzoto, pona ko maintenir ba antikor ya nzoto na biso makasi. Tomoni ba video to salaki ndenge ni to ko prevent po to zo maladie honte biloko ni photo mela siko lelo na eli bino la laksa bino ba flui na ba vegetable nini oyo photo liaka to li ango deja mais to continue ko li ango susu po ya mon ezo permettre e komi sa ba antikor ya nzoto no makasi o to bengi na anglais a immune system na yo ezala strong soki ba antikor ya nzoto eza makasi ya ngwe ko permettre yo et ko aide nzoto na yo ezwa ba maladi wana te o ba disease ba microbe et ko zwa yo te po ba antikor nzoto non eza makasi siko na biloko nyonso tu o bomoni awa biloko nyonso bomoni awa bozomona awa yangwana e ko permettre yo o e antikor nzoto non e ko makasi e bundisa ba yango yo toza na strawberry yango e peza na vitamine c'est appelé vitamine D oyo pe yango eza na ba grain yango ba raisin yango yo nyonso tumi bale peza bien toza lisusu na kiwi bisons to edi kiwi kiwi ezalaka pe bien eza pe na vitamine C ezalaka pe bien na bébé soko botomi sika soki bébé aza na ba 1 mois ou bien ba 3 semaines eza yango fruiza kisite okati yango osangisi yango na mayi moko ya mwa moto moko ya makasi te na ngo mota osangisi yango aborensa yango opesa mwana azomela yango lokwaka ndenge amela meko eza bien po eyede na basinga libundele lisaka bana mwana akosumba bien kiwi eza pena très bien eza na vitamine C ko tozopesa bebe eyede asumba akosumba ebele kolela ekosila yango oyo toza na apo apo pe eza na vitamine C eza pe na vitamine D eza pe bien toza pe lisusu yango oyo na oyo eza legume legume vert po biso awa tobengo bato nyonso bayebi yango spinach eza bien yango mpe eza na vitamine C eza na minéral donc loko nini enda loba toliaka namoni to concentre trop namoni na mokili mobima batembe toolobela kaka vitamine C tobo santé vitamine D pe eza bien po vitamine D tozwa yango na moyi bisonso toyebi vitamine D ezaka moyi mais siko tokarmi na bandako tozwa vitamine D wana te ou bien bato baza na bazobénéficie na vitamine D eza bandeko na biso baza na afriki moi ezobeta bango na nzoto ezosala bien po balobi maladi ya covid ezobika na biloko ya moto donc place ya moto yango wana covid ekokosi ekota yango te donc biso tozorate moyi wana na vitamine D. Siko biloko nyonso vitamine D eza bien makasi na nzoto. Po vitamine D yango pe ezosala ezo diminue chance ya kozwa ba maladi ebele ebele pe na nzoto na yo. Vitamine D pe ezopesa pe mikwa na yo ya nzoto pe makasi. Ndunda na biso yango eza épinard mpona baki na bino spinach épinard donc faut toliaka ba légume trop ba légume vert faut toliaka ba biloko oyo eza na minéral na kati yango oyo egg maki eza na vitamine D na kati donc faut koliaka maki faut koliaka cheese eza na vitamine D na kati il faut koliaka komelaka milk. Milk eza na vitamine D na kati nga na mela nanga oyo mais bato mosusu bamela oyo ya long life wana nga nalingango te po eza na fat ebele oyo ezaka nango na sucre te oyo yango bozomona topusana mwa pembeni yango oyo eza na vitamine D eza na vitamine omoni oyo yango oyo milk eza na vitamine D eza pe na vitamine
E na kati. Eza koupe na vitamine B12. Bozo mwona, minu ki o, oh, eza gana sikre te na kati. Don, eza très bien. En plus, eza le mwona nan loba, soki o silisi ko lia. Komela eloko ya malili te, eza ka pona COVID-19 o te. Komela eloko ya malili te, soko sisi ko lia. Eza mabe, yo imagine yo moko rezone, o li eloko ya, ya mafuta, apo meli boki, ubyo meli whisky. Eke kama mafuta na kata nzoto no, eke kama mafuta, ya wana fokoza na system, soko sisi ko lia, avoke na baboki na wana ba whisky na yo, melaka za wana system ya komela tea oyo, green tea, ozo green tea, ozo mwana bako mi, pear green tea. Ti kwa iza laka très bien, ya wane kwa ko permettre, ope osa laka toilette bi. Ozo mwana oyo, tea oyo nde na lobi kaka, soko sisi ko lia, il faut que le système ya melaka mai ya moto na bi moto ya makasi te po zika melaka eloko ya moto po e permettre mafuta wana e melti e yanduka e kende panza na nzoto ke e vanda place moko ngana melaka ti oyo avant ami soki na sisi kolia na meliti ou bien avant ke kolala na meli petit oyo po ezalara bien po e sukola na kati ya nzoto na yo e aide oke ba toilette bien. Donc, bande ko ngai eloko ngai na yibisa biso lelo yangoyo biloko nyoso tu oyo na teli bino awa toliaka yango deja biloko nyoso tu eza toliaka yango donc nazo betela kaka sete bande ko ngai bolia biloko oyo bo continue na kolia yango bo continue na kosomba yango ata ba pilipili ya vert wana oya jaune biloko nyoso tu oyo na nakisi bino awa toliaka yango deja. To lia ba fruit oyo, to lia ba vegetable, to continue ko lia ba fruit, somba ba fruit nyoso to oyo mono liaka, bomoni ba pilipili pe to lambela ka pilipili ya rouge wana, pilipili ya vert oya jaune, wana peza bien makasi, eza na vitamine C, eza pe na vitamine D na kati, do yango ko sala ke po e make ba anticorps ya nzoto na yo makasi bande ko ngai, to lemba te, to tika na system wana. Nebi ke minde to mona mindele, minde la zaso ki ake restaurant babandani. O mona bayana na soup, soup, ake na beloko bo asuki na bo me. Biso to ke na restaurant na nenga mabete, o mona rato banda ama, mona beloko e bele. To koma na sistema na banda ku na biso na vi, na biso mobimba. O sisi ko lia, o zi mwa furi na omoko o lie. Do biloko nyo sotu, o koma na sistema wana na zo bonde la bine na kombo anzambi. Ba aji ezo pusana. Mikolezo kende. Donc to bate la nzoto na biso. Na lobi teke, biloko na so la kisi bino yangweza li kisi ya COVID-19 te. Eza kisi na ngote, eza ka jiste, po e de bantikor ya nzoto na yo eza la makasi. Eza ka jiste po na bantikor nzoto eza la makasi. Tanto olia biloko oyo, bantikor nzoto eza la makasi, ata maladi moke ye ekokiko ya na we mingisi yo me, ezwa yo te, omo na kaka e kende. Po aparti ya bantikor nzoto na yo eza makasi. Mais tout bon ça la te bantiko ya nzoto na biso ezo dépendre na âge na malade na ba condition de ngomo ya batu musu bantiko tout bon le lemba ya batu musu za makasi po a partir makamu nyoso to wana de lo ne ngane bisa bino lelo ya ngoyo bo continuer to tika ba je wana continuer to koma na system wana to lemba te nan pona wana omona ko convine o ndenge ye e ko la musa biso pe e ko pe se biso courage pe na mambe bele pardon de ko la mu ka pona santé na yo ya ngomo na zo ba biso bo benga ba biso God sisters Anita Mavita Claudia Kiaku boyo kaka boyo kaka. Donc tant tozo mi benga tozo ba boyoka boyoka poto mona ke makambu tozo yibisa bino bozo yoka yango na biloko to cheli bino oyo nyoso to oyo boyoka ka boyoka ka boyoka ka boliaka ba fruit boliaka ba legume boliaka ba vegetable boliaka biloko oyo nyoso to bo melaka ba green tea soko sili siko lia melaka mai ya moto moto teke ozika mwa moto moko bopo e panza mafuta na nzoto ko melaka tozo lia ozo mela boki ozo melelo kwa malili te ko sala ka bongo te eza mabe makasi do eloko ya ngoyo o na lakisi bino lelo eloko ni fo kontina ko lia po e meki ba antiko a nzoto na yo makasi to bo sala te nazo sa su video moko to okita na se na sala video il faut plutôt sala ka exercise. Moi physique pe et ça l'a bien bobo ça a été la minute tous en abanda pour tous et l'eau monte tous au lia kaka to vendi na bakiti tous au koma minene bada et ce baby tant de to komi.
tokomi minene po ani tozoli yaka kovani place moko yanga tozosa next video pona tota ba ba physique ni toko osala ya malema surtout pona ba mama na biso pona ba papa na biso ndenge ba vai na ndako donc deuxième vidéo na zosala pona ba physique ndenge ni toko osala po aider ka toujours pona ba anticorps ya nzoto na biso na lingi bino mingi bolanda video ezoya biso tu bana Afrika tolingana biso tu